Évite, okotournaka rond. Mwasi, tala, naloba no polele. Très bien, pasteur John. Tosambwisi basi na bafamille likolo ya kosenga, mais toza bacourage. Comment moninga na quartier banda bakopa bibamba ye na 100 franc, mwasi apesi ye valeur? Yo olingi kofinga kopa baninga, mozaka na eloko te, poli ya fose osenga. Nde bavi na mimi nde bokosaka. Nzambe echange badonnées na nga. Nzambe achangeaka badonnées, ata moto aprie te. Bato mingi bapambolami, bake église te. Nazo mpe to conseil. Tambola monde entier, sur 100%, 85 basambelaka te, baonginda. Basali nini mpo banki? Basali nini? Batosi loi ya vie. Loi ya vie eza bima, luka. Envoûtement ezalaka na makambo ya koluka te. Soki otie mokongo na compagnie, ata bafreiner, bakozela nde ozwa mbongo, nsima babebisa motu. Soki ozwi mbongo, okende na buso, bandenge nazalaki na mbongo, esili wana, okoki makambo ya famille. Mais mpona kokende ekope, eza likambo ya nzoto. Opekisi obima, eyi nde lokoseli famille. Famille moto atindi ozanga. Tolobaka polele ko pourquoi bokoseli famille makambo? Yoyebi te na nzela kobonga, fo tielongi na moi. Mutu nyonso amoni na histoire ya vie asambwa. Nalobelo bien, ata okutani na moto azoseka, aza na makambo amona oyo etikali na motu libela. Pasi ya vie nde epesaka biso ekonte kosala pasi. Soki eleki na vie, okomisaka moto okomi na frein. Olingi osala boso, frein naoke suti yo moto olobaki okoya, ayokeli 10 dollar. Mawa, ntango nazanga, moto akopia aza te. Nabonakende osala buzo, banaka ba 10 dollar, nazonga na perte. Jamais. Soki aboko okende, seka bateli mbongo nini yo bokopesanga kuna eleki onga mona kosomba na 10 dollar, kuta kotikala ebele. Yango moi nayina bafeti. Oyina bafeti, pasteur? Naya na cadeau, biloko nini bokotielanga yo misi na kotemanga na nsima moninga ole na mitonga bozotielaka nga, botuna nga ekoki. Mais napesi cadeau eza na valeur ya 10 dollar, botianga biloko ya 2 dollar. Oyo échange ekokani boni boye? Jamais. Nazwaka lokolo na koya te, parce que oza 10 dollar, change 27 500, longola 3 500, tinda malo ata mafilo, omona bonus okotikala na bana lopango ndiro obota bango. Gentil. Longola 2000, tinda vitalo, otanga mbongo etikali kaka 23 000. Yo moko ozomi nake feti te, mais nasepeli koleka feti. Nazwi radio nanga moke. Obetisi. Musique, donc nasalisi feti. Ozali feti na yo. Feti na yo na makanisi, mais nafai na ndako. Lelo ya chéri abali ye, obalisi ndeko yango, lie bien, nale malewa, namema cadeau, bimema mema ofandisanga na esika bato ebele, otina yango komela nini? Nini? Eyaka ya batour. Mosusu mpo omelika moko. Napesi cadeau ya 20 dollar. Omeli masanga moko. Bakoma kokalinga soso makasi mpe kota fourchette te, otikela bango barécupérer, bakende oteka na ntongo. Akonga lokoso na eleka na maboko. Nayebi je oyo oma kokalinga yango na conflit. Ngai te, maboko ememaka, oleki yango tui banda nayeba yango. Mama, soki ezoyekaka ya biango sot eza mpe na bato ebele te. Nakosaka loka nake kote na yango, nakosi, nazwi liboka pamba, nakosi na poche nde batako akana te kaka boye. Tangake na bawe kaka yoka mindele o collègue. Chaque jour na fraudaka, jour yango libabe namataka be, nataka na soka bakotanga biebebi ye tike mbika nayebaki te, nabandi kaka yo mindela mawa, ayebaki te feza mopaya afinga bi afiki kaka lobi na ye lobi bafutaka amende 5 euro, basalelanga quittance nde bakatelo beti butu place nanga nakita na double nano namema tike molai. Aussi c'est 5 dollars. Nakebi mona mona afandika na bisi, ekomi suka, chauffeur azotala nga, naolakisa mikanda o mikanda ya bino te, ngokitsanga o mikanda nani ya bino te, yo zama mema tokende kokuna ata aza motu moko bakokende na yo. Soki okiti, bapemi. Bapemi. Nabika koyeba aotala ngai, nakiseka document na etala oyo quittance te, batindi ngai na pousse, natambola ndenge nali. Nalingi. Nataka démarre quand vu nga bitokei awa na polisi, kokita katikati na fenêtre kaka boye okwa cortège gabi poto eza nde makambo ebele challenge. Oza comprendre nga? Oyo naoloba makambo ndenge eza pays oyo, mais nde esengo ya poto kaka oyo namonaki. Nde batonga. Nde batonga. Kolia wana, mama fanda, babetela bino mabe. Oh. Nazoloba kolia yango mpenza yango bien te. Kolia na poto eza kitoko soki oza na mbongo. Namoni bato mingi na poto balalisaka biloko na bamicro-onde e na bafrigo. Oyo ya jeudi, ya mardi, ya mercredi. Bachauffaka chauffa yango na bamicro-ondes mpo balia. Nde nase mosu nga bicondition oyo yango te. Ngai naye nde poto, nayebi makambo ya Afrika, kobombaka biloko lokola towana matanga te. Yango nayinamaki mpe. Oh. Ngai biloko nde na poto, fo nasalela po poto. Naomema bango na baMcDo. Okuti bato na poto basala ba 10 ans, yo omemi bango na McDo. Boki kolia kuna. Oh, baza na témoin yango, bato nakosi nini? Yango bayina wa, kasi oza na mbongo. Ti zo ekomi nakomoke nga moko naosomba na mindele, nayebi te. Nafandi boye, tiela bango, tala mama osanti mela hamburger banini wana, jus McDonald. Yo na mindele botanisa esengo ya gâteau eleki, botena mindele, bosekisa likambo. Mama poto, nalobela yo, mais en dehors ya wana, bapiakere baza ebele. Mokili ekoka te. Na mata bisi moko boye, tozoka, tokomi na arrêt, totelemi. Mundele pende ya jeune papa ba 60 quelque, mindele batemi na arrêt, aye pende, afongoli poubelle na kota arabis, azwa molangi ya masanga lokola eya na milangi lokola Maltina, etikala katikati sa liboma, abeta mpenza kokokokoko po azongisa molangi, akanga. Ngai na fenêtre na fai, natali ntina koloba. Ngai naza koloka message, ngai bitala poto oyo awumei na poto, tala mboka na ndenge asengi masanga, parce que yo ozolingi otikala kolo eloko, tala mpasi azali calculer ye, nazonga. Basans abri mpe na poto bazali. Ebele ya mindele na bato mwindu kuna, kotambola wipa te. Oyo azoleka na godi, oyo azoleka na godi, bayeba na place ya kolala te. Bango moko mindele, kende na bagare kote bazwaka babiso, ekendaka neti na Kiev, za na bisi mo gare mo ekendaka ba Kiev Paris, Kiev Zurich. Na bagare wana omona basans abri ya mindele, ya mikolo, ya bana, ya bajeune mama, bana mike mindele bazosenga, bana mindele. Siko pasteur, eza dû à quoi? Eza mboka na bango moko ekoka te. Donc mpasi eza nango partout. Mpasi eza monde entier. Oyo akosaka bino akosi. Mindele bayaka, bakosaka mindele et puis piaka mundele nde eza lisuma koleka ya bato mingi. Mundele apiaka, bebaka lokola ndenge na potopoto, etaleli pene ya mécontent, ondire guerre ya Hitler etiki bango na zamba. Piaka mundele aboki na piaka te. Bebi. Yango mundele osaka na konso, akomi kaka piaka, babengaki bakabele mbongo. Mundele abongi na piaka te, piaka yela bato mwindu, po mutu mwindu ata alie te, azalaka makambo makasi. Makambo makasi, mais mundele alembaka. Mama, omona mindele na mawa ya bana, et puis bovandi, bomona leki apesi na mbote, parce moningana bani basenga ti omwe mpe ka ye. Mama ne pa temi wana, soki okabele mbongo, omonaki pa mama nalakisi. Nga nakenda na gare ya métro moko boye, toye na kita, nabimisa mbongo combien, bambongo mo lokola ba 2 $, nakabela mama moko boye, mama na ngai. Ozwa ba merci. Nazwa ba merci, nakita na se ya métro, namata, ba jeune garçon balandanga soki 3, ngai mpe pardon. Mindele obiki, natemi, natali boye, ondie na postule na Europe, nabika, mais non, bokomisanga bukumese okoya maseki awa, mawa. Conseil nini okopesa bango, pasteur? Topesa na conseil na. Balobela bacongolais. Epesa bango na conseil. Bacongolais bakóma na poto, bazovivre mabe, mais babomba. Babomba réalité. Oboma mutu te, zonga na yo. Ozoya na bacondition mabe liko tika na poto, bobeti ba 15 à 10 ans sans mikanda. Baza tala ebele, je vous dis devant Dieu. Soloka naokaka souci oyo bazo baengagement kokosaka basi na Afrique. Nakobengisa yo, fille azokotaka bajeune, on dirait famille na bango nde babloquer akende te. Nzoka nde mobali olaki mwasi libala, mais kuna poto mokanda eza te. Orobeleke naza no na mokanda te, mwasi ayebake te, ozolekisa na ngai ta pamba, nazwa fiancé na ngai église, rien. Nalobela bavérité, ondima no nga te. Ke bana mabala poto, mais poto eza bien soki oza na mokanda, mais pozwa mokanda, mama. Difficile. Eh! Kopi no osalaka, soki obetaka kopi na Congo 100 $, ozwaka ata na fin du mois 200 wa elombe lingango. Est-ce que na pasteur John, est-ce que na poto mpe moto ake poto, azwi mokanda ya mosusu, dans quelques mois mpe ça s'est fait? Ezalaka ko eya selon elobeli na ndenge oyeli bango. Procédure ka moko, baparent so bakufaki, balanda biso na leta, bakoselaka leta tellement nde bayoka komba leta mingi mingi mingi. Oyo eza lokuta, parce que procédure mosusu ezaka mpo ozwa na fasike alinga mwasi. Neti bino basi bwaka na fasike, uta mobali moko balingi, ata mundele, papa dok. Mais natalaki mosusu ivoirienne aréclame zonga pa botina mundele, bana mibale, mundele alekisele 9 ans sa pese document abe ozoselanga tika na zonga. Ozoma baje wana koma libala profit mpo na dok okabi mpo bota bana. Jamais. Soki olingi mutu te, boya nde nakamwaka bino. Tikala nalinga mwasi nango, motema elingi tozala na biso ke likolo ya badocument okabavi pamba, likolo ya kositukela poto, otikala kuna se eloko ya kosala mpo na poto. Naza na art na ngai lokola natiaka tola pete boye awa. Mama, tika ngai te, nazoba na polele. D'abord likambo ya bolingo, nakokufaka nango te. Nzambe na ngai témoin, ngai nakokufa mpo na bolingo te. Se kolingaka te, pasteur. Mama, bolingo na ngai ezalaka lokola liputa kizobazoba, tokanga na singa kote na esimbi te, topasoli kende, ngai natikali yo na ngai na bolingo nyenyenyenyenye. Ngai naza bolingo bozalaka nango te. Amoni mwasi na mbanda, nalelela iya ofacilité nga. Na nini, pasteur? Nga so nakuti mwasi na mobali, mwasi mobali angani te, yo nde olingaki obengana na charge mabe. Nalobaki yango awa, tokolingana, tobalani, mais yo oza na kilométrage ati Matadi, ngai nasukaka na Kasango. Déjà incompétent. Incompétence mo boye ekoti na kati wana. Yo match na ofa eza na championnat six fois, nga match amateur chaque dimanche. Ye esimbaka te. Naza joueur mais vétéran. Mabala wana ndemonaka ye mwasi apato abimi na chauffeur e lisuma te, remontade eza te. Biloko wana yango mona fo bala, fo cekaka. Olingi mwasi moko boye, andimi bobala na nzoka nde asala makambo kala, so baopération nini o mbula wa matango nakoki awa, soki osiminga fanti ekofungwa. O mama, ondimi mbongo nange ekende pa na bino, me bandela matanga nanu kutu nanu batoleleli krr te, olobi na nga topema. Babiloko oyo tu eboma mabala, bayesaka bino na église te, kaka eza lisuma. Famille na bino batala o bien famille te, tobalana na berere, totie quand même na nzela voyage, mais essence eza ya kokoka te, mais totie voyage mosika. Eloko wana nazoya biso makambo ebomi mabala, bateyaka bino polele. Vérité. Baboya nde koloba, nga lobaka na nga polele yango. Libala fo otalaka libala eza su nde ezali kala te, elingaki ka ngai te. Nga bolingo natala na tous les cas, nakotala modèle ya bisi na yo. Oh. Nakotala modèle akei, nakotala modèle namemi mbongo na modèle na ye piaka akei na nde okoyamba. Nakotala température ezalaka mingi froide to chaleureux. Chaleur. So tokoki kotana bena, tozongisa na kotala mbimbo otielaka nga nde. Ndenge nini? Nakotana, napesi mbongo ya moke, kofuni nga nini sani, kozala vide lokola stade ezangi bato be ndenge nini? Nakotala température. Otala nyonso tu. Ngai natiakaka tous les cas, kozwa pe te. Ngai natiaka pe te, ngai natiaka na pe te na makanisi ntina te. Modèle abandi ezotiela nga po abongi na DP te, ata moko ekwei, etika ye moko. Mama, ngai te, ozoseka. Abongi na DP te. Nazoyebisa yo, foza na ya réserve po modèle osaleli président mosusu kote bolingo bien, mais kote kodame. Mystique. Mwasi mobimba kopia mbongo ya soso, komona tolo te, aotielo baparti moko loka mopaya nde ayaki mobala sagesse. Neti ngai na kotuna mando oyo yambaki nde bavisite na nsima, azotala sani kaka kingo, lipeka na genou, asosa makasi oyo lokola natali wilki, napesi mpenza wilki complet. Leki na ngai ayaki awa te, epeko na moto ayaki te. Bongaki wapi misuni? Bolingo oyo. Omérite pe te. Ngai natalaka kaka boye, soki namoni kaka bongo mabe te, nakotala so nasilika fakeno na nsima, nakobenga bana. Mwana bandi okola, nakomisaki lokola détecteur, ye nde aner ya ndako na nzungu. Mama atiki nini icini micucu ejai, mwana apesa information complète. Nakotia kaka te, nakanga motema, abombeli biso projet. Basa mama nzongo etiaki abetaki maku kuna mafi azosaka na budget na ngai na lopango na nsima lokwa théâtre nde boye information ekoti. Ngai nalandelaka tous les cas, okompane ngai très bien. Très bien, pasteur John. Wana so ekomi boye, makambo ebebi, nakokoma vana ya ndako na mileli na malewa wana matokita. Bo bana baolia niso lia malewa. Mama, malamu na ngai so naini mwasi nainaka na ba malamu na ngai, boza complice, boyokanaka na nsima, ngai te. Tozoseka, nga na challenger na ya nga moko, nakozonga nga moko. Okele mutu te. Nakokende mutu te, nakosambaka na mwana. Bato bayeba makambo banyama nyama soki aboti abupia nasi nabotaki bino, bosima nzela boke. Bokende. Oyo akomikolisa kolisa kokufa ku. Akufi. Nasali part na na bayaka na ngai mpe na ye na bino mutu koka ye na ya nde boye. Mais kibomoto. Kozwa condition. Engagement ya kotangisa ka pamba, po ata otangi okozongisela nga te. Mama, nga azalaka clair, batata change neti nga nalingaka mwana akomi na 9 abandi oboya classe. Ah, botya ye mai ateka na moto, abanda commerce le avant. Pasteur John. Abanda obonga avant le. Mwana oza na éducation ndeni. Bongo tokosisi classe, oti mosala te, omemelanga français, kosengaka so na kimokolo boni baje boye. Papa, donne moi, hein. Boyo nga lingaka mwana 9 te bando otomboka nzela kati moi ya badon na ngai ya yango. Bobande mai, okomprendre je mafilo botiaka mai na frigo wi mipiko asanga banda mombongo avant. Na neva. Omona mwana ngo na ba 12 bando ozwa vine na micombeyaki coupe, omoni mwana koyema ye engagement kofutela ebandi ye na mutu. Na mutu akomi kozwa. Na bona ne bafo baloba mama nasombaki keci na mbongo na nga, mombongo obombaka wapi na molangi. Moni mwana mayele eza mwana te nazwa bano makambo ya mike koma bana mboka batanga te, bakolaka mpe bakomi mikolo na mboka na atanga. Parce que eza mpe baréalité oyo Alobi na yo na mboka tobajeune lelo babomba mbongo te. Mama, problème eza na vie, conscience. Kobonga eutaka na makanisi, nzoto alandaka oyo motu etindi akende. Soki oyebaka te motu etindi yo na nini, conseil bato bayebaka te, nazo bano polele. Très bien, pasteur. Tala, omoni nga nabambela kozwa sata te, sata okangani mpo na masumu. Oh. Oh, na bano polele, soki olingi oboya satan, zwa mbongo, silisa na buzoba moza na susi ya makambo mosusu nde omonaka satan akanga yo. Koma nalukaka 100 $ nazwi likambo naza nango posa, nasali te mambongo esinga na buzo. Na buzoba. Wana benga satan, benga bapasteur. Nga nalukaka te, nafana kanga maboko nabambela pays ngambo, jamais. Pays aza na foti te. Kope nini nakendaki esimbi te, bongo nakosela pe pays. Ya mibale, nga moko badifficulté nayebi koma nazwi 30 $ nasala likambo nasala, nazosala te. Mama, toza tala, oyebi vie eza mayele oyo babongi batangi te. Ok, mingi batangi te. Atali ka place awuta, atali difficulté ya vie, nakoma mayele. Natimba. Piaka na ngai nasali 3 mois, bamasa batiolinga. Nabimi zoba na famille kwa kosenga 10 $, kopo lokola emonani na profite. Okomona moto akomi soko azwi 20, azongi ekenge, buzoba azalaka nango akosekaseka esila. Pasi ya vie ekomisaka moto lokola moto ake mosala soda, soki azongi esprit echangeaka. Pasi faut échanger esprit, okwa mpe soki ovandi boye lokola oza nango te. Ata moto aozilela. Mama. Piaka ndeti oza nango te. Masa na biso ntie mpenza lelo obimi te, masa na bima asu te, nazoka nzoto bien te, abeti nazokalkili 20 oyo na age oyo mpo ebaluka nasala nini nde place mayele yaka na vie. Moto aboye, tala ye 6 mois afungwami, une année changement. Yo ofandaka, soki ozwi 20 ozongeli ekala, okomi piaka gouvernement ye na monoko, bandi pays kotunaka banzela ondiro ozalaki partenaire ya l'état, bilobaloba na suka critique, ape na suka ale obandi kosenga tikelanga mego shimboki. Shimboki. Po mama ovi te, okotournaka rond. Mwasi tala, naloba no polele. Très bien, pasteur John. Tosambwisi basi na bafamille likolo ya kosenga, mais toza bacourage. Koma moninga na quartier banda bakopa bibamba ye na 100 francs, mwasi apesi ye valeur. Yo olingi kofinga kopa baninga, mozalaka na eloko te, poli ya fose osenga nde bavi na mino nde bokosaka Nzambe echange badonnées na nga. Nzambe achangeaka badonnées, ata moto aprie te. Bato mingi bapambolami baki église te. Nazo mpe to conseil. Tambola monde entier, sur 100%, 85 basambelaka te, baonginda. Basali nini mpo banki? Basali nini? Batosi loi ya vie. Loi ya vie eza bima luka. Envoûtement ezalaka na makambo ya koluka te. Soki otie mokongo na compagnie, ata bafreiner, bakozela nde ozwa mbongo, nsima babebisa motu. Soki ozwi mbongo, okende na buso bandenge nazalaki na mbongo, esili wana, ekoya makambo ya famille. Mais mpona kokende cope, eza likambo ya nzoto. Opekisi obima, eyi nde lokoseli famille. Famille moto atindi ozanga. Tolobaka polele ko, pourquoi bokoseli famille makambo? Yoyebi te na nzela kobonga, faut tielongi na moi. Mutu nyonso omoni na histoire ya vie asambwa. Nalobelo bien, ata okutani na moto azoseka, aza na makambo amona oyo etikali na motu libela. Pasi ya vie nde epesaka biso ekonte kosala pasi. Soki eleki na vie, okomisaka moto okomi na frein. Olingi osala boso, frein naoke esu te. Yo moto olobaki okoya, ayokeli 10 dollars, mawa. Ntango nazanga, moto akopia aza te. Nabonakende osala buzoba, nakaba 10 dollars, nazonga na perte. Jamais. Soki aboko okende, seka bateli mbongo nini bokopesanga kuna eleki onga mona kosomba na 10 dollars, kuta kotikala ebele. Yango moi nayina bafeti. Oyina bafeti, pasteur? Naya na cadeau, biloko nini bokotielanga yo misi na kotemanga na nsima moninga ole na mitoko bozotielaka nga, botuna nga ekoki. Mais napesi cadeau eza na valeur ya 10 dollars, botianga biloko ya 2 dollars oyo échange ekokani boni boye? Jamais. Nazwaka lokolo na koya te, parce que ozwa 10 dollars, change 27 500, longola 3 500, tinda malo ata mafilo, omona bonus okotikala na bana lopango ndiro obota bango. Gentil. Longola 2000, tinda vitalo, tanga mbongo etikali kaka 23 000. Yo moko ozomi nake feti te, mais nasepeli koleka feti. Nazwi radio nanga moke. Obetisi. Musique, donc nasalaki feti. Ozali feti na yo feti na yo na makanisi, mais nafai na ndako. Lelo ya chéri abali ye, obalisi ndeko yango lie bien, nale malewa, namema cadeau, bimema mema ofandisanga na esika bato ebele, otina yango komela nini? Nini? Eyaka ya batour. Mosusu mpo omelika moko. Napesi cadeau ya 20 dollars. Omeli masanga moko. Bakoma kokalinga soso makasi mpe kota fourchette te, otikela bango barécupérer, bakende oteka na ntongo. Akonga lokoso nayelaka na mabo. Na maboko. Nayebi je oyo oma kokalinga yango na conflit. Ngai te, maboko ememaka nga na challengera mama, nayebisa yo. Très bien, pasteur. Ngai soko omemi nga na feti na yo, keba. Somoni nga natemi nake feti, seke nazwi bafuite d'information. Ke fete eza makasi. Eza et puis yo mo moto oconvaincre nga te, faut baconvaincre nga na 6 personnes. Oh, ke fete oyo biloko eza ebele. Makambo na ngai eleki ya toma, nayokaka motu moko te. Nayoki mpenza, nayoki mpe mpo natuna oyo abali asalaka wa wapi, faut nayeba na mosala na yo. Ponga nakende bafete ebele, avant nakota, natalika nde batieli bakiti, nalongoli cravate. Ngabi fete oyo tokobela masanga, so naza na cravate, bakotikela nga esika lokumu. Mpona longola cravate. Mama, faut oyeba omama nenga. Très bien, pasteur John. Natalika etada nga bitika ayo eza yombe, emplacement bakiti oyo nde batande 1, tokokoka te. 2, namoni emplacement mbisi oyo osokota feti, bato bazokota, yo ozosilika, bakoya ti wapi na eloko moke nga botonda toni nga kolo feti te. Mais pasteur John, bajeune ebele mpe milelo bamikabi na bango na bacoko. Nalobi na yo. Bahydroquinol babatela te mpo bake obateka elongi na moi, baosala komo? Kobatela te eza problème te. Problème na ngai ezalaka boye: soki osalaka mbongo, lia mbongo no na modèle nyonso. Nyonso olingi. Po mbongo osombeli ndako eza mpo ebomba yo, mais na suki okotika yango. Tandanga bien. Oyo alingaka konuna, liesaka nzoto bien mpo ekimisa bamala maladi. Soki ozangi, komisa nzoto ennemi na yo mpo olukela yo, opimela yo, mais mpo bombela yo. Voilà. Eza facile. Ngai nakomisanga ennemi, ngai nabeta ba 6 mois ya makolo. Oh. Maintenant na mbongo bisi na poche. Mais parce eza mabe te na bamaladi. Namata biso kosombelanga nini na po abanga mala, namata biso kosombelanga nini? Donc obeti makolo. Oui. Po ebombo na pokwa. 4500, nazwa bisa 1500, nakei nanu wapi? Naozonga mpe ndako na pokwa, nakomata 1500 nini? Naoya maleme maleme, 1500 talaka za na 1500, koma ndako, bima sikoyo, oluka malewa quartier kokota. Okotaka bamalewa ezalaka na balabala Prince te, baclient baleka mingi, bakoma kotya na fier. Kendaka bamalewa ezalaka na katikati, po balabala yango ezala mingi na potopoto, bato baleka rare. Afo eleka, fo gumba pa pantalon. So soki oke malewa, alata lipapa kopalo, eza kwa danki, odinda, obima yase, ekaukaka yango mo. Yago. So kele malewa ndenge wana. So afo kota malewa bongo, tuna na bato ya quartier pembeni ko information, mama malewa kombo na ye. Nani obima mopaya te mpa na ye. Mafilo te. So ntango ozokota, ah, mafilo, client na oyo yeyo son. Amonki ozwa mopaya te, client na ye oyakayaka. Soki azotia, aza nsima mokongo na ye. So omoni alingi asi atie premier tour, deuxième, alingi alembisa lutu, kosa kobalika. Ah, Kongo e. Zongisa lutu na ebandeli yo. Ebombi. Pasteur John, tokoma koma na suka. Oza comprendre nga? Très bien. Oyo eza technique ya Congo. Ntango aza kotia lebandi, otuni sikoyo baquestion. Ah, mafilo yo nde ntango aza mafilo nde ozalaka na boboto yo mpenza te, fo mwana Nzambe. Oh. Wana ntango atie da mbisi na atie badi te, obandi yo fo mwana Nzambe, sango na yo partout, otiela bato kaka bien. Tala, napesa nga naka na soni te. Nga nayebi so nga so. Tala, nga soko tie moke, okozongiselanga mbongo. Oh. Naswana na bakomine ebele, sa nayeba bato, nataka mpe bato te. Mbongo na nga nde ebombi nga. Tokutana na bino mpo na mboso. Soki na mbongo te, mais nalekaki na liboso makolo boye, nazali na mbongo te, nakotaki awa. Te. So moi nazwa baseke, naza na droit na bato misusu bayaka kolia. Omoni likambo etali yo te, ozokota yo, olingi fille wana teka na malewa yo. Nga nazodeke na ndenge na nga. Ah, frère acheli yo bien, zoba lia soso na fufu. Soki oza na mbongo, eleka ngai te. Yebi kotala na wuti kotala nga fo na ngai nyonso oyebi. Yo moni nga so naza na ba 2000 fo nakotaka malewa te, nakende osalaka ti naboya mindondo mpo ti ezalaka na problème te. Ti na 2000 francs kati nini obeta na 2000 francs? Te, okosomba sukali no ya 200 francs, oluki bamapo elalalala, bateka yango, ezala mikota boulangerie 4 na 3. Soki opesanga ata 1000 francs, okozwa toko ya demi commande 7, olongwe na problème akoswana. Malamu malamu, oluki nguba no ya 200 oyo esanganaka na ya kopola, mais eza ebele wana, problème te. Ozomaka journée nano te, mais journée nanga ezali ya qualifié, nake demi finale. Journée nanga pepele kitoko. Nake demi finale, ozanti ke nake demi finale, nalongwe mercredi, nakoti jeudi na sisi etikalaki. Ozomona journée na pina réserve nga challenger. Ntango ozokota, so omoni bana mike, gumba mikobolo ya mapa, balusa po bana lopango bakipaka tata atondi, amona lipa te. Mais finalement bino boza bavoisin mosusu, nga bavoisin mosusu, moto aboti bino te, bokokangama na ye ebele boye. Pourquoi bavoisin lopango bazalaka boye? Bana yango mpe soki oza na eloko te, bayambaka te. Ti bamono ye na olekaka na eloko nde bambwa aéroport, zolo lokola na aéroport. Bino bana nini oyo? Bajene ja nini? Bajene ja nini? Bino bana bandeko, mama bokenga bano nalingaka boye te, nalinga kofuta kote. Bana baza ebele te, batiaka mal à l'aise, toyebani te, naza bapolele. Boto mal à l'aise, pacho. Mal à l'aise. Bana mo bazalaka, soki oza pamba, bayaka te. Mais vandaka, azwaka nguba kaka bandonga baposo na mesa na oyo ya konguluma, azosimbo na makolo. Ah, wana minu te, mwana bato. Ah, mama ya bana ye. Kongo ebebi ye. Tala challenger alali awa. Kongo ebebi na bamike bakoma. Nga moko nanu sere na nga na dama potopota mwana na ye, naokela ye mawa. Te. Nga na potopota mwana sere na nga. Kolia ondeni, pasteur John. Te, na ndenge afo te, mama nakeba kope esimbi te, tokomi 16 heures. Nayebi te so nakende kuna kodaye. Naleka pa sere mpe nake wenze te. Eloko ya liboso alambelika mwana potopoto. Oyeba sere kobota liboso, balengelaka bana mi mingi. Kwake nakotaka boye, nafanda, ora tuna ora obisala. Soko oyambi mopaya, talaka ye na makolo na elongi, efundaka. Efunda eloba nini? Makolo elakisaka ke oyo atamboli mingi, elongi elakisaka ke moi ekangi ye na elongi ebele. Elongi moi enyefulaka elongi ebango. Ebumbukisaka elongi. Ekomisaka fatigue. Soki otali nga boye nde koyeba, boyela nano ko sucré ntango. Nazotinda mpe sike na kotana eta bana nde baosakana. Esakana eleo ndele na balie te. So nazwi sike na meli na kokende piaka. Mpe nanga bongo sike yango madu. Yanga bongo sike yango. Tiana na poche. Parce que tunanga ba question nyonso na ko expliquer po ya nazwi retour. Tana kobima na kokota maleo. Kozwaka masanga avant te soki omoni état de mabadi na nucléaire te. Bofungola masanga yo bandi omeyoka na suka papa tozalaki noka yango wana tosombeli yo biere aketi ko na nzela azo explika ko bapasi mpo ke makolo bandi oregrete 3000 na meleli biere. Soki nazwaki yango, surtout koto baboulangerie ezalaka ebele nga nde mabandi bafuti na ngai 600 wa ah ngai nabeti foge mabe. Donc moni ngai nayeba tous les jeux avo sombe yanga na ngai natalaka bana nde baleki trois fois na nsima na yo. Koma bana bazolanda mama boye, oke tala bandeko batindi secret esali 30 minutes apa batindi komela nini, seke bakati na mbongo awe ya wenze baje nabetela bino badocument botamboye na mikumba sa bokitisa orfo ozala attaquant nalia potapota mwana. Yango nzala eleki makasi otoni, pasteur John. Mama, nauti na nzala banda ntongo. Nakie kote bazwaka biso na kompani komema basaki, bazwi nga te, babini bokosala lobi. Nabeti makolo makolo, nazonga nalembi, natali sikoyo ndako, ata nazongi na kolia te. Naa na banyonga mapa quartier ebele no nafuti te. So natali nga bia sere na ngai ezalaka kote oyo nabetele tu. Naleki ti kota mombele pa sere na nga. Ntango nake nakoti boye, natali kaka etada mamoto epe alambi nanu te, me asali mwana potopoto. Ye mpe kizenga osuka bilamba oleselanga mwana lokolo ye. Baboyaka marché. Marché te. Ayambaka bebe yango boye, nga bi e na nzela nao nabi nabika naningisi nanu ye nata etada makolela na ye so akopesa so makasi, naningisi ye nanu ataka ngabi ozala nanu zala ekomi nanu pio te, yokanga eza na mwa moto obiki ma tui challenge nga na maître nazo nga na maître bokokende bokotika nga na Congo, nayebi tous les techniques oyo eza mboka bachallenger na bano polele, nakotika kolela te, nayebi tous les terrains. Kongo eza mboka moko oyeba nde place otelemi mpo esimba. Po esimbela. Longola sono réussir zala na ekonzi mpo benda vie na prolongation. Boboya ekonzi, bosouffrir avant wana entrée te. Soki ozwi 10 $ kisefo ndiro bonga okofanda na koba nde obenga bato kutu na bato basalaka bazokamwa yo. Basombelo masanga kokabela mozosengela yango bachanson ebele lokola nde osombaki masanga. Tielanga miziki wana ko ozotia yango te, tielanga oyo oyo na moteki masanga azokama basombelo masanga ozokomande ebele lokola client solo okuta naloba no polele na vie. Fo oza na vision. Loba eza ngai lelo te yana komi sokebe te, keba na kolamba soso te, mosuni soki nalambi omemanga na esthétique. Danger eza. Danger. Pondu matembele, po matembele moko de aza attaquant. Wana soki na wenza 18 heures. Kosangisaka pondu na mbolongo te, obebisi de attaquant na match ya journée moko. Po pondu aza attaquant, mbolongo attaquant. Zwa pondu tika ye lundi, amemoti mercredi, jeudi kotia dossier ya mbolongo wana. Okokoma ti dimanche na deux projets mpo olinga osangisa bango na janvier. Po mbolongo soki otie pondu, gaspillage. Loba bafuta mobali. Bafuti nga te, mama na oteya yoko. Donc faut pondu ezala ya pamba. Nazoteya yo soki olingi obomba bana na mobali. Mwasi nde azalaka biographie ya ndako. Vrai mwasi soki aza na 20 000 francs boya trou akomema yango 4 jours. Kolambaka mpe na ba 11 heures te, mpo soki obelisi bavoisin basengaka afa ya bango. Avant. Faux obima donateur kwa ONG. Salaka soki oye na mbimbi ata 11 heures olingi olamba, talaka moto bavoisin. So bapelisi moto. Parce que nga mobali soki na 20 na ndopesi rapport, namoni moto ya maachere ebandi etikali maadudu na maolanda. Complicité. Na kosala tu ndako ezalaka na kwana kende kosa kosuba nata ye mpe soki apelisi kwenda ezalaka na bana ebele, soki apelisi te tokolata charge pa pamba wana ya terrain. Ah, pasteur John, est-ce que okaba eza mpe lisuma? Kosaba eza lisuma te, bakabaka soki oza nango. Bible elobi yo bakopesa kaka oza na nango, soki oza nango te kopesa ni nini? Oyo ngai nakotonda te napia yoke na lokumu, ngai nakufa na nzala. Boni boboto mabe boye, boni boboto mabe boye. Bobalola boboto, zongisa boboto ndenge ezalaka. Boboto ezalaka de. Onga na kotonda te na pia yo yokende songa tika na manka. Babika bobo kabola moke moke. Batia bino mabe, bapesaka oyo oza na nango. Lokola naza nango te, nakopesa ni nini? Nde mpasi ngai nazalaka. Iyakabaka te, iyakabaka te, oyi motema na ngai ndenge eza potopoto. Moi natie na moto, mpasi nazweli fufu, oyebi. Oyebi te. Yo soki okende na ndoso mbala osobi te, na moi loso su na kotonda te na verre ya loso, na verre ya masangu, fame verre ya masangu, suka ya 200. Oyo kozela moto bamaace ebiso, ozozela moto bateke na osa potopoto lokola baza na bana basu tiele biso mwana ndambu boya matere. Nazwa mwa makala oyo, olingi osala nini? Yo natiaka mai, nafina lokolo, nabetaki bale na moi yo oyeba dossier otinda sukopo. Maître alali awa, ngo koyeba te. Taka nakomaki na niveau, soki nalambi mbimbi, nakosenga Mungu apa bino te. Lopango toza, nasenga Mungu apa kotuna ngai eza nini. Kosengaka na koseka mesani eyaka ya solo na boje oyo nalingi eloko te. Osenga Mungu te. Nakosenga Mungu na lopango ya misatu, tokabwani bamire, bayeba kotekei te. Tala botiko, nazoyeba bino badossier. Na lopango ya misato osengi mungwa, bayeba te. Tiaka mungwa nda bongo, naza na manga moko mobesi kuna, aliaka na mungo bakopusa bokali twili zwana ya projet. Nazwi ya lelo, na kobomba lobi. So ozwi, bomba loboko ebatamia ke nango boyeboye, okota so balokoso kobunga te. Enini wana so tie mungwa madudu kala koloba te, katali baka kala na bomi ndondo. Tala oyo badossier kotonga mboka, nga nasala yango. Me nga sikoyo soko ye na badi okoti chez bino, okotyela nga ngai te, okotya. Obota ndeni. Maître. Te, article nini obeta, pasteur John? Bokotya mbadi ya badi, nga namoni nando tiaka mai ya fufu epa na bino. Mama, enatya mai na ngai awa, mai ya badi. Kolamba mobali pasi wana, azoba fenêtre na bino kaka. Fufu na nge koteba ye, nakozwa mosusu wapi? Fifi elambelela ye te. Kolamba mobali mawa, azaka célibataire, célibataire. Ntango abimi yango nde boye, soki na fufu mosusu omwindi asaka, ayatie fufu, akoti mpo azwa mwa nzete. So soki abimi, so sikoyo mai ya pio mosusu bakisa mosusu kiarere nyonso, ozongisi koko. Soki abimi sikoyo, bisa fi yango efufu na bino ndire ezotebisa su yanga nde boye, abakisi mosusu, okotia mai ya remo, bimi na ekolo prêtre. So osalaka, soki abandi okuluma, ndenge akoma na suka, ndenge akitisa bandeka botolo lokola fiofere, akitisa te, mpo soki akulumi ekoma oyaka na sani mama. Ye bazwa bule moko. Atika na ndambu non, baloli kaka boye, alingi akitaka, yebaneka ye awa ekoki tobaka, namoni ekangi yo moko, botolango mission na ye esu. Esuki, mission terminée. Mama bino tala. Mission terminée. Oyo ayoki ayo. Ayoki. Nzambe apambola. Pasteur John, tokomi na suka ya émission na biso. Conseil ya suka kaka mpona bato nyonso tu bazali kolanda biso, mpona clôture na nga. Yango nalobika yango, Kongo yango oyo nabetaka makambo ya pete. Soki okoki Kongo te, kufa na yo. Tozobondela suku te, toleki d'abord ebele. Bisi ni bakitaka te, mata bisi telema, moto avandi akita, tokoyina ye pamba, nzoka ye mpe aza na raison. Soki akiti, motema no ekiti, nafandaki na raison, atikeli nga pla na place. Kongo toza saturé. Tokufa. Koluka eza courage. Kolelaka lelaka te, Nzambe na nde boya na contrat. Oya Kongo selo ye kobonga no etali etade ma Kongo te. Kongo ekoki kobeba, yo kuta na chance ongindi. Mabe na bino, bobanga match na adversaire. Koyeba bale eza na makolo, vareuse epesaka, okozala olati vareuse ya kitoko, moyebi bale te. Bobanga bato kaka na vareuse yango. Moni nga nalengaka te, nga moko fo nakende na table lipa motoki na nga ta bocoli yango nde kobomba nga na raison ke kozela ya kosenga. Loba nasalela motu, nazala na fin du mois pamba boye, mama na kontak na bato te, na bano polele yango. Moni ngai nalongola soni ntongo, bolola nga seka mekolo nga ye i atambolaka na elamba oyo ye nasomba ya sika mpo natika na nzala. Na natamba na elamba ya kala, me nazalaka na santé, natondaka na nasomba elamba ya sika, babetelanga maboko, me nakufa nzala. Bino moko bobalola. Bajeune lelo. Ama ngai te, nasalaka 4 mois nakosomba sasa ata savon munganga nakosomba te. Combien de mois? 4 mois. Pasteur John. Masavon munganga 5 eza budget, hein. Congo ebebi, mais 5 ebebi te, hein. Actuellement 500. Wenza Matete tilo eza na valeur. Osomba na wani? Eya na mutu moko ya mbolongo, batekaka balongwa ya nsima nyonso, ezalaka mutu ya pamba, batikaka na matokolo, bakalinga yango na bafufu, ekoma su bote na kwanga mo, bakata yango na basinga suki boye ya 300. Soki obete yango, ezali ya bonus, on dirait demi journée 500 eza na kilo. Oyebi nde terrain te, naoyo polele. 500 na Bumba eza na demi plat loso na nsaka madesu. Madesu wana wapi? Na Bumbu, demi plat. Tambaka na sachet na pembe na poche po même 50 francs ma ezali ya ebele. 50 francs na soko obundi, ozwi 50 francs mosusu, nguba poko emo. Emonani. Yo. Pasteur John atuteli Bumbu bordi. Nabetelo basérieux problème. Nga mpa na nga 6 eza budget. Na ndokende malewa moko na Lemba, fufu soki elali ekomaka misato na 200, bulu moko ya moto nde 200, 400, 6 bulu na pondo ya 300. So alingi aleke te na bina na siselo fufu etikala, nasombika mpo na siselo fufu tia pondo ya 300. So ogangi mi mama botiaka ti supa pondo ya 300 na sibulu na ngai, saka fufu kaka bwaka nga kutu fufu ate poli na se, nayebi je ndenge ezongaka. Ezonga. Buka eka fina fina, akokotisa mai na kati, azongisi fufu mobimba, alesala libulu, siko atoka supu mingai nyonso na mai ye go sérieux problème. Nga naliaka nde mpo natonda, naliaka te mpo nasepelisa nzeto, nazoyebela yo. Très bien. Okompane nga? Très bien. Oyo nyonso bofilme filme boye, ndenge Nzambe apambola. Amen. Voilà, chers internautes, tokomi na suka ya émission na biso. Bozalaki ebele ya kolanda biso partout dans le monde. C'est pourquoi on vous dit botikalaka branché, scotché na chaîne na biso. Bacommentaire na bino, suggestion esalaka biso énormément plaisir. Je ne peux pas finir cette émission sans pourtant dire un grand merci à Jonathan Edjoka, Josué Liwanda, Jonas. Je vous dis un grand merci à vous. Je dis un grand merci na bato nyonso tu balingaka Blessing Kasemingo na ndenge ya vrai. Nga mpe nalela bino na ndenge ya vrai. Nde tolobaka, soki Nzambe azongi te, on se retrouve à la prochaine. Au revoir.